ceux qui président ceux qui wale sana likamoko ya solo na président atangai nazalaka na entourage ya président oyebisa ngate mais est-il que pasteur wale sapé ceux qui solo na batmo bazana entourage ya président avo pesa message mo comme serviteur de Dieu ceux qui ont ba contact na bato na benga po mo lobi ke bo garda ba contact botika mais faut benga bango nazana message moko ipo na président bengi bango ezala bien elonga la lika ate to sous-estimer message te nous avons na ba forme na ba manière moko individuelle te ya biso to chaka ate ke pasteur wa ceci adam Pierre Kerte a pasteur Pierre Kerte vivre vraiment mukena ndenge na ye to yebite loko nini nzamba sololi na ye na mona ki lisusu mama asai témoignage moko ya mama Emi Koutino ba pasteur basé belé na Congo mais mama Emi Koutino quand pasteur Koutino utaki prison avant ya poto ba pasteur basé belé na Congo mais ba ponaki wale sa bonde la pona bango pona pasteur Koutino n'est pas dit que wale sa leki tout mais ali grâce nzamba tie kati na ye on ne sait pas donc to me mango vana wa manière na bisoté quoi ngala za chrétien na soutenir ba voix ya nzambe donc naza chrétien na linga nzambe trop donc souci na nga ngona yebi ke ceux qui ba armée à mokile ko protéger bato mais armée les qui nzambe ezate donc message na ngala ki yango wana donc c'est ça quoi donc nazolo ba bongo pona tozotala toujours mboka ndenge nini tolingi tokende mokonzi azali na responsabilité ya munene lelo penza makoyi ko sala faveur pasteur moko azui message moko ya munene na président Félix tam so la pasteur mo dans l'église moko ya 2 personnes tu vas noter la tête à église dans la 2 personnes za na baba ekufa boy mais nzambe po sala mutu otala wana ti nzambe azotala na yeba makambo wana ti donc est-il que on a osenga pasteur Walesa un serviteur de Dieu ceux qui ont un message moko ya mukonza mboka ba voix ezali bila koyiko luka po akutana mukonza mboka donc na yebite façon nini ye asale libo na opesa be na jijango za faire na ngate eza point de vue nanga quoi donc po to mona ki ba roi ba eko yebisa Ezekias ki kokufa mais awazala ki na koka pe kokutana bat mususu ya cour ayebisi bango président roi waza okufa bagena lukai même président Félix aza mutu na bika za chrétien aza mutu yo alini nzambe donc ayebi pe ke nzambe mutache bisika wana ayebi yango po bitumba oyo ezalaki na moma oyo to konginda awa na Congo solo boko nzambe ezaki pa na ete mawato po banguna na ye binemi ya Congo bazali na ba lobbying bazali na makambu tout OK il faut ba enterrer mes dernières paroles ezalaka nzambe Yesu Lazare akufite alali pongi alali nene akufi habité alali pongi pour la gloire nzambe donc c'est ça donc tozo senga ko finga eza bien donc eza ko finga ezali bien eza ma mutolo barate donc ko finga wana parler ngolo banini boke chozo finga président Félix o finga e asala yo nini likunya mutema mabeli kundu oko finga président Félix mais mozito zo solisa e bien o aiba Congo quel paradoxe o apia Congo o finga e bokechu okola na vinini yo utaki mboka oleki kodina ba maya balukolela ya bangombe ya bambuza choko makisasa oyo zo fana na Louvre na zona Kinshasa place bateka atombola na galerie Mongo ozo pepanura ba niekuna na vinini Mona Jaco Salo do finga président Félix et pas na bine na Kingasani so kei mayanzi vini no zanango Jaco Sala vinini ozanango o finga président Félix asana binoni bana tout ali simplement jalousie simplement mutema mabe ce que au texte la chèque au texte diamba et si mité après ma président Félix c'était beta kayou tozonga mboka kene ko tata mo li gablo na mo liboso porte na bino comme mangote na mutu ya président Félix asala binoni ba pekisa bino bo simba minduki te ba pekisa bino beaucoup de ça la soulèvement populaire te combien d'émissions YouTube satirées Facebook satirées et après
Donc boke tu zo finga président Félix comme si oza na vie moko ya malonga yo na eso. Vi nini pena bino bozana ngo. Babolimisa à part ba kisi osimba ya Swede. Vi nini penza yo oza na ngo ya danger. Wana vi moko ya danger te. Ozo finga batu o finga mutu oyo bokola na ndenge moko te, boza même environnement te, même éducation te. To boité. Lelo to ana komba yango na YouTube yango na Facebook yango epesa biso makasi epesa biso munoko. To papa mbako abana oloba na ba dessin animé koma koloba. To boité mais tant to kola na Congo to yebiki o bafana na limité za quartier nini. O bafana na Gombe, bafana na Mbinza, eza quartier nini to yebi. Yo va na Louvois na zona Kisasa. Eza quartier nini? Louvois. Soyez réaliste. Vini nyango penda yo boke chose nango. Nzembo ni nango ya malonga ta près 30 à 40 ba congolais ba kanso comme artiste et musicien net nzembo nini. Na thème nini, na texte nini. Na moralité nini, na conseil nini, na nzembo na yo yemba, ba ko se souvenir na yo comme un artiste. Faut quand même moi respect. Donc ozo finga muto atata niveau na yo te. Tozolinga ko kitana sete avec presse moko corrompu mona pasteur Bobo azoloba mona kwebe azoloba mais ba kwebe ba travailler na Mobutu. Pasteur Bobo o soutenaka Ngwanda. Yo Bobo kutu mutazo tonga yo abiketo ayo liepa nanga pasteur mo masambela kate ba tie biloko no liambala moko batu bakamwe yo zikolo ba biloko bongo michana niveau nini. Oza na niveau moko te. Oyo soutenir na Ngwanda. Awa na poto komba ezalaki unité ba tutu ba osbunda pona beat moko. Ngwanda yo ye na kokabola ba congolais cible na UDPS po boto la place Etienne Tshisekedi na komba nini. Oboseli ki terminator na Congo ba kotiza ba mbongo kombele fo ba pesa opono za Minduki. Lelo changer face. Minduki ali piège a mindele ba okanga yo. Combien de batu balongo na parti na yo? Peuple congolais dans l'ensemble. Soyons réalistes. Tokoyi kozala bana mikete na ba niveau oyo. Tondi makake bango bazoloba, bango bazosala non. Bazolinga komi kitsa te pona eko masoni mais surtout tokoma bangulu parce que ngulu atolatisie or na diamant na matoi na ye, olatisie bilamba soki a combien? Selon nature na ye aoyamba na okota na poto. Pareil net babokechu. Parce que dans un concours mo ya makasi awa ya Zoé na bokechu pour la lecture to yebi nenge esukate. Soyons réalistes peuple congolais. Yangono monike to bano CDT presque corrompu oyoka Fabien Kouswanika très corruptible. Til lelo to zelaka Fabien Kouswanika et la biso ba preuve. Lobaki ya makambo ya poison tilelo et suite ezata makena bokutana mwasi moya Kabila na États-Unis kaka batu ya Martin Fayulu mutu ba dénoncer mais lokela mama Kimpangi lelo ba fina yango nana yebite docteur mo en États-Unis bimisaki ba vérité que bakena ko zwa Fabien na hôtel tango comprendre que ba yebi o solo na mutu wana olingo créer bango rubrique entre taba lobi ti bazwa yo hôtel wana ta coca fanta o melati. Mais le cas de Kimpangi a tribalisme et bukunda yango. Soyons réalistes. Donc on accepter te Congo na biso tout. Tout le monde a clic moko ya ba venturier pour asimba la micro à ça la émission. Bon on peut permettre qu'on paye ça même ba comédien pour na ba blaguer. Mais non. Non. Yango na peuple congolais dans l'ensemble to soutenir Mokonzi Mboka ba to balingi changement. To soutenir Mokonzi, to kanga batu na makasi te mais changement misalande et ko obligé batu ba changer ba vie. Tout le monde a programme à 100 jours, on a dit qu'à faible commencement. Programme il y a 100 jours, il y a faible commencement. Mais on a dit que nzamba komemae musika. Tito si sa mandat o esila. Je crois qu'on réaliser ma grande chose pour l'intérêt à Congolais nyos. Batu mususu kala mingi te koma olobi batu mususu bakalo na nzela lo kutu babi bokosi batu trop.
otala esozo loba lingala kutu apambo ebi koloba te. Il paraît que tu as maladie pour moi et donc oloba tant que qui eso ta kaleso muteki kaleso lokola eso azate mutaleki eso na koteka ba kaleso azate ta kaleso ça va ventilier bomi zo na niveau ni bomi zo pena na niveau ni. Donc soyons réalistes to boy mutute ceux qui m'ont critiqué chef de l'État pour l'intérêt en boka c'est bon. Biso tout au sala va combat mais na nguyate au fan na finga Martin Fayulu. D'abord aza grand frère. Grand frère te poto yebanto mais aza aîné à plus âgé kinga. So yali kamambo na que Martin Fayulu koto sali mabe. Martin Fayulu oza correctible. Martin Fayulu batutu ba yebi ko tekela kimbuta voix. Tout le monde a yebi. Mais na koyate no finga Martin Fayulu ta di coche. Ah, na finga ebongo asali ngani nga parent donc Moïse a que papa na bango sala émission de finga Martin Fayulu to Moïse Katumbi na ça pouvoir voilà te so na bi que Moïse Katumbi apia Congo na kosité na son na muto ayebi que na kosi ayoloba tant Kabila loba que Moïse Katumbi nazo kanisa Judas Iscariote azwa kimbongo ebele magene ko suka ko diembika bogisi mutaloba ke ngoto Kabila. Soyons réalistes. Asalaki kuna yemo ko Moïse Katumbi azo ba ko lâcher Kabila te a fabriquer na toute pièce na un problème na Zambie yem ta sovanga de 2001 jusqu'à 2016 Kabila zaki vrai président pour y lokola s'associer qui na likopa ya Kabila donc Kabila zaki vrai président siko tango ya longwe côté ya Kabila comme président mabe nani ayebite mais na pouvoir te au finga ye. Et la détomatisa débat et à niveau d'intelligence. Attaque naza na master te na doctorat te naza na licence te mais quand même naza na sagesse oyo ko kanisanga na ba village ba kokoba rebele bakata ba makambo na village basala droit te sok bakati ba makambo eza na village ba leki kutu na ba docteur en droit et bélo baza corrompu pour l'intérêt personnel. Biso toza siko au milieu du village. Soyons réalistes peuple congolais. Mais na ko permettre te to mona ke boketo au finga président Félix. Vini ni boketo aza nango a utambo ka ofa na Louvre na zone Kinshasa azo pepanika ba toilette. Vini ni aza nango na ba kisa swede nzembo nini ya boketo lelo au Congola bénéficiaire nango. Que na beta ki musique na zatu na mwa de nzembo bako kansanga nzembo aboketu nini e so lingala pamba kutu boloba te na Kabila kutu eleke na loba lingala na o ma bongo na taba image ma loba lingala yo kutu esoso bato ki lingala no mawato vini na ngoyo esoso na ngota obana sala ki taxi na butu awa so mtabenga peso 3 € taxi ozo mutu na boîte. Soyons réalistes. Faut-moi respect mon koezala. Ante tabino boda clique ya miyibi Patrick Fonja boma yo bokechu. Na tata mukolo edi bolombo miyibi clique ba voler. Alobi muko bogene pa Moïse Katumbi na peksa kibino. Yo kutu bokechu ngwa na mbongo na pesa cotisation na ngai mama Klut na kufa bi pas question na liba mbongo makila batute. Soyons réalistes. Olo parce qu'on est combattant on est tumbanini. Mieux vaut la fin d'une chose qu'un son commencement. Donc, campagne électrique, Monique Moïse Katumbi, tu dois faire très attention. Yo bimisa ba mbongo pona ko futa batu oyo. Bino ba Francis Kalombo, bino na ba bino ba Olivier Kamitatu, ba Salomon Skadela. Les lozane sengo ba peso passeport. Babundi kuna pona yo ozonga kisasa mais le be ozalenga campagne à l'américaine sous tu as ah peuple congolais donc les amants yango moniki toko CDT moni to CD biso tout ba combattant biso tout ba grand guerrier biso tout na ndenge tozo kanisa pona mboka eza biso tout mboka ezali te to tikela ba comédien ba venturier keneti bango baza danger
Non. Congo eza biso tout. Tozo senga Congolais aya na mayele. Toyaki ba poto yo boketu. Mema mayele na okuna. Soko ocha karo yo. Soki ozala gardien. Osala gardinage yo. Soki ozongela ko pepa mbisi yo. Na kolinga to bata maneti ke soki ozane ozelo hote. Donc tozo boya ko déborder parce que toza ba parents. Yango na tuna yango boketu mwasi na yako yiko zala mwasi ya ndenge nini. Bana na ye bunda etumba take mutu na makambo ya musala yo boketu ba moni yo loko linga ma welisi ya ko welisa Martin Fayulu lali yo kata soni to na kulango ko ba mona ka ba mona ko na Martin Fayulu aye poto mais ozota courage otuna te ko diaspora Herma Tungulu diaspora les plus courageux. Mais bazali na mozito anu tuna ki était otuna ko tunene ni osoli mbongo déjà ya mozito otienne ozo pema lokwa ineseros to hippopotame mutumwa uta Argentine zo gangela mozito na misu na yo fandi wana peuple congolais le mutabo bo pesa e crédibilité mutu anengwana voleur anengwana bo pesa crédibilité. Oboko la bana nona mbongo ya makile ya ba Congolais. Makile ya ba Congolais oboko la bana. Makile ya ba Congolais senga ba mbongo pona ko ba mbongo po ba Katumbi pona ko finga ba président Félix ko créer ba makama lokuta. Pona obalisa mwana papa makile one ko ganga na vina yo. Bino batu nyonso to bo sala ba makopa ko Félix Tshisekedi akufa bino le kinzambe te o atelemisi. Ba mabulo bozo timolela ye boye ba kenzamba za juste ya sali bino loko to ayebi kazana nyongo na ye o ayebi ke Félix akano defa nyongo na yake mais boye ba kenzamba za juste mabulo bozo timolela ye boye ba ke bino moko boko zinda na mabulu wana pona kati na bino asali mutu moyo mota sali nani lo yo bunda komba politique ye pa bunda komba politique c'est l'effort réussi na côté na oti. Bino neni kote no bo réussite bo tientre imta ocha bino calme zo aventurier Congo eza président Félix te nene bino bo engager Congo ta bo sala ba mission na bino pareil ye pas na droit ko engager Congo bino bo komi ko sala etike bino ne bo ba congolais ya congolais te l'autre ko céder te to mona bo zoba ya ndenge wana bo ketu tata ya zoba tata moko na mona tata ne mwana te mboka to signer buzoba o te Congo eza ya biso tu lelo komi ko benga bat batindela mbongo parce que mbongo wana ba otindela yo eza mbongo oyo yo il faut mbongo kuta pona bolingo ko no benga la président Félix en tout cas ba congolais mawa mozito bozana ya piye mboka Baboma Matungulu na gouvernement na eba Floribert Chebe oyo belela chaque jour ba fidèle bazana ozata na courage otuna yeto ko bengala ka président Félix kasi boya to kenit boya ko kenina kisasa menzo kande bakanga ki ozo suba na nzete bakanyo ba refoule ozo lela ma misu na mi ozo lela ozo kende bazo ko refoule en avion militaire IDPS comment l'être na CGRA ton office étranger si je trompe pas ba comment l'être que nous a combattant so akei kuna ba obomé na Kabila IDPS comment l'être mais lelo bosana yango papa nzamba za juste nzambe wasali kona sa juste Moïse Katumbi tant Kabila kotaki banga ba bomanga na mwasi na bana lokuta tant Afdel kotaki jamais ba congolais ba yoka kike Afdel ngeboma ele kangi obokechu na musique nini bakanga ki na musique nini lelo pena lo na Congo na boîte nini na fête nini na place nini batie musique a bokechu na musique nini peuple congolais to ko céder le bien fanda bozo soutenir batu o baboma Congo ba miyibi ya Congo yo s'associer na bango
po bobundisa bato, bobundisa bato, to bo fragiliser, bo décourager bato, oyo bazo bunde tumba na solo. Aventurier munene bo lokola yo boketu na yeso. Eso tata mukolo lokola yo, obimi na ndaku mwasi na yebi koza mukala ya boketu. Tata mukolo lokola ya edi bolombo, mukala ya boketu. Ngai bana bota na traza na mukala mutu te, epe sala mate. Ngaza na mukala mutu. Nandeni. Peuple congolais to soutenir président Félix. So senga mutu to ya ba idée na mboke kotonga mboke ezali vierge. Congo ezaka Kinshasa te soko tali na ba province mawa. Otali de Kinshasa ekoma village, capitale eza village. Bongo pour ba province eza ningini. Musala eza ya makasi ya osala na Congo. Eza musala ya lelo na lobité. Mais na volonté politique na mutema malamu. Oyo mukonza mboka aza nango na yebi ke quelque chose ekosalama. Mais aza mutu akosala 20 mandats te. So nzamba lingi ko reconduire ye neti deuxième mandat. Mais so nzamba lingi na ete. Donc mutu okota il faut musala esalama ndenge sengeli. Mboka tozongi sima trop. Na siècle to koti Congolais kama lipa na maki. Na siècle to koti Congolais tanga na mabele. Na siècle to koti Congolais azana musala te. To ya chômage leki makasi, to ya mortalité leki makasi, insécurité généralisée. Mboka pleza na chaos. Mais mboka ningo nezo senga peuple aza conscient. Il y a changement de mentalité. Peuple oyo azo vivre te lokola aza na transit. Babolimi so tali façon de se comporter comme si Congo c'est comme un paradis. Congo est comme un Belgique, to États-Unis, to France. To vivre quoi toi na transit. Beaucoup de Congolais bazo fait ah mama Congo n'est tali bisoté. Bato ba lo ba Congo ba ba yuma. Oh ba yuma ndeni. Pour les baba gangi. Bazo lité pona mboka nzamba otuna suna pesa bino mboka ya kitoko. Bino bozo ki makato fan biso to ki mato fana ba mboka o. Bombo na soto tike la banane. To komi lisusu awa bino bokomi ko expliquer neti ke bato bazo lobela mboka baba yuma bino baba yanki. Faux idéologie. Mboka ba Nigérien, ba Ghanéen, ba Sénégalais, ba Camerounais, ba tondi na ba mboka oyo. Mais ba mbongo na ba ozwa kuna. Biso dala ki ba miyibi to ezo salama ba biloko tu bo sala ka so bozu mbongo. Boyo na opouver mundele ki na tie jacuzzi na ndako na mundele kama bi. Oh, iyo liaka eloko songolo. Neni na ndako na jacuzzi to futa ko boita. Mo mona Nigérien, Ghanéen, Sénégalais, Camerounais. Au monde est le quoi n'est-il mouyibi, au monde est le quoi n'est-il porteur. Mais ceux qui ont qu'un mboka na bango, talinde ba otonga. Ba tiki kutu kotonga na ba Abuja na ba capitale, ba comme na ba province. Biso za logo la koloka. Biso fona la ta danger na la sabino ki ngana na danger. Mais so ba akufi ote asomba elo ote pa na bango. Même na village, même na capitale na rien. Atikeli mwana yo atikeli bana ba sapato ba Weston. Na ba veste ba Yuji. Ya mwana peuple congolais, tu as besoin de valeur. Totonga mboka Congo na ba valeur. Totonga mboka te na ba valeur lokola ba venturier lokola ba Olivier Bolia. Ono kabelo chemise. Na na okanta kutu koza mutu mayele kabela nga chemise. Ba chemise kitaka na ba solde. Eloko mo ezala ki cheme ba tia ngona solde. Yo somme ona solde ozo ba danger. Et puis na mono pe no atana chemise a malonga te. Grand venturier Olivier Bolia. Oh, Ramususu Timothée Chaomba, grand venturier. Oh, là, on a postulé na Sanko. Mais on a postulé na Mboka na bino na ndengeni. Pendant que le président Félix a présent étiquette, Kabila mtaza ko diriger ba nomai. Bon, on banga te soke kuna Kabila okangao. Ba to ane mona Constance ezate. Kala te bo mona susu ngate. To si to sangisi ba mbongo to okene ko sala rébellion na Congo. Kala te bo mona ngate banda lo ba motile lo azala kana ba Facebook. Azati lo na YouTube mutane mwana. Nous pour na bacha oka, faut toucher l'unité de mesure. Président Félix Tshisekedi, leader le plus populaire à RDC, à toute tendance confondue à politique. Donc lelo pour na bacha oka faut le bakombo ya Félix. Donc peuple congolais mawato, mais biso to ta elanzambe. Ils a bokondi ya ba NT, ya ba règlement de compte té.
Tu as besoin de changement. Tu as besoin de changement. Tu as besoin de peuple à se retrouver. Mutu nyonso aza na mayele, mutu nyonso alingi mboka na ye. Tozo senga mukonza mboka kitadouane. Bat bauta la badanki, basala bilanga, basala belevage. Congolais lera bazui poso angulu bakati, batena lipa. Charcuterie na ye yango wana. Afai na tongo akati lipa, kena ekolo, mama polisa, ba mafuta bangombe, batele na mapa, mama putain okata be chemise tout mafuta. Donc, vie à Congolais. Donc, to komi ebele, misale ezate, ba classe ezate, ba msuba otanga te, po classe, mon ofta minerval ezate. To ya otia mkonza mboka, te azo luka. Neni mboka eko changer, to mona, délinquant moko, fumeur de chanvre moko, drogueur moko, un fétichiste moko, aya, a fin la présence de fait total, qui a vanté le kola bokechu, akamata finga président Félix bakola ndenge moko te bon Félix papa na mwanza tata na za noble tata na bunda pona mboka mukoni ni obokechu baloba bokechu tata na lobaki bon tata bat na kotsa comme on a été parce que infraction za individuelle papa a bokechu a makamute tam susu soki azana bomo ito soki akufa tam soko ko permettre te et ça la manengwana. Mais président Félix tata naza noble tata na bundi pona mboka azali obalobaka azali azali balobakut ni donc aza mutu azangi bambeba te aza mutu azangi ba faiblesse te mais abundela mboka toyebaki Congo roi Mobutu roi d'Isaïr mais ya ebisaye non pas question. Et wana yo bokecho zo pepambisi yo ko luka pambu okotsa na ndobo pambu ezali omoni ba michopi mobo ya ba vert ya na mabele ani tu rouge boy même sorte mo be yango pambu na village bokecho wana na yebi on pona kila ba vacances na village na biso yo wana za pêcheur ozo luka boatu neno ko no cholo ko no zinda na lukolela po ya kisasa oya osaba makelele ya pamba na internet kombani na malonga yo bundaka komba nini yo bokecho ko bunda komba mobuma ko fanda ya kofinga bato batindelo ba mbongo komba ya mobuma ya bambongo ba makila ya ba Congolais ko beta na mutuna yo tozawa bolobaki akoma février te akomi mois d'avril to ke ne meti boza ba nzambe te nzambe wazana président Félix aleki ba plan ba projet ba stratégie machiavélique diabolique na bino nyonso peuple congolais toza derrière mokonza mboka toza derrière yeka te ko dynamique Félix fondation Félix wane ko mba lokoso toza derrière yeto luka ba intercesseur ba intercesseuse bato ba no bonde la tongo midi poko atolo biteke batbaye bakobonde la pona eza pona intérêt ya mboka yintaza na vision ya mboka faut to prier pona ye tokoko tike la tante kwebe ya ye alekela air basana Mobutu kweba lekela air aleki kweba zoloba to tike la bat biloko wanati Kongo eza bisoto boche libaya to chebende oche libaya to eto chango moto biso tout to ba Congolais droit obozana ngolo biso to droit ngolo mutabangisa mutu azati so za mobali ngana mobali. Donc, message à l'Angwana, bambote trop na yo zifio tunani, babolimbisi, bambote trop na yo seti mbokolo, mbote trop na yo papa ngalingele kamutema mama Monique Tumba, mbote trop na yo venanga José Ike Matembele mutema mama Hermine Mbuku, tano la charité na compassion directement na mona kayo ancien Guy Fwamba, Stanilu Pemana mama Nelly, bapokwa elamu, vraiment ya osamba ezalité. Todo senga mboka échanger, tolingi combat personnel te, tolingi combat intérêt en mboka. Donc tolingi mboka e bonga. Et pas na biso ezali bien, so mboka e bonga ko longa Kinshasa ke vacances na Goma, okuta bangomba kitoko lokola Suisse, malili. Tolingi mboka na biso e bonga. Tona mboka babolimi tona mboka ya bien. Tokoza la baumbu te okata pongi 4h du matin. Ozola net na ba oke oche alarme
Otie réveil parce que o le kate il faut la muka 4h ba on ya musala ba 9h 8h to ba 7h kunyo kwa meleki faut zonge pa na biso peuple congolais de l'un des prêts aux ali bambote na mabota nyoso to soutenir président Félix dans le sens moko positif. Donc message nanga ezalaki yango wana vraiment ya kosamba ezalité beaucoup prier pour Namboka, beaucoup prier pour Namboka, beaucoup prier pour le chef de l'État. Nzamba kita grâce na ye. Sans grâce à Dieu lo moko esala mizate. Faveur ya Nzambe bokondi ya Nzambe ezala kati na ye. Parce que Nzamba simbi mutakoboto la mwazalité. Mutomota ko longola ko empêcher volonté ya Nzambe. Vraiment bambote na mabota nyonso. On est ensemble. To continue toujours que ça va partage oyo pour na kotalisa ki mboka ils ont besoin il y a changement. Bazo c'est la miracle mais changement. Miracle si li Nzambe mo ebini nya osalela ngo mais on a besoin de changement. To souffrir mingi, restons unis. To boy tribalisme. Démocratie to état de droit, ils ont licence les autres permettre na Congolais moko à inciter population à un tribal, tout na ba division. Toko salamo toko gagner nini. Ba o ba salamo ba gagner nini. Lelo no munda no ndeko nanga o azamu to ekolo boto bana lisute pona boya tabino moko. To lingate ba binemi ya Congo ba batama na makamoko ezanga mituna makolo, ba binemi ya Congo ba batama na sima vérité des urnes. Oyo biso ba Congolais peuple trop bénéficier na ngote kuma ba individu. Beaucoup de politiciens congolais ont utilisé la population locale à sincère. Mais na simaso ibazu biso to koma binemi na bango to koma bandoki na bango. To koma gadongo senti ko ndi mate muto pram ta komolo baboy. Soyons réalistes peuple congolais. To soutenir chef de l'État, to soutenir l'action nae, to za derrière ye et Nzambe aoye ba koleka liboso pour na mboka etambola bien. Message na ngezala ki yango wana vraiment ya ko sambe zalite. Donc merci à trop na Congolais nyonso wa kolandanga message ali yango pour l'intérêt ya mboka merci.